اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه سبيلي وهذا شاهدي بيلوح، ومن معه سر مولاه بايبوح. حقيقة القرب تبدي سر ما في الفتوح، ومطلع الشمس مرقى كل سير وروح. إن الحمد لله الذي أسبر علينا وافر النعم، كثرنا من قلة وأطعمنا من جوع وكسانا من عري وسقانا من ظمأ وعلمنا تلاوة القرآن. فكم من نعمة أنعمنا الله إياها وما زالت ممدودة، ونحن إذا حمدناه وشكرناه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه سبحانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يا من له علم الغيوب ووصفه ستر العيوب. أحصيت ذنب العبد عن كل الورى كرما، فليس عليه ثم جناح منك تكرم وتفضل. أنت الإله المنعم الفتاح. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلائق والبشر الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب الجبار. إلهي ابتليتنا فما وجدتنا صابرين، وأنعمت علينا فما وجدتنا الشاكرين. فلا أنت زدت البلاء لقلة صبرنا، ولا أنت رفعت النعمة لقلة شكرنا. إلهي ليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليتك الذي بيني وبينك عامر، وما بيني وبين الكافرين خراب. إن صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. ثم أما بعد، simayakozok sa matondo epai na kolo nzambe oyo azali kopesa biso bolamu na ye, oyo ezali komonana na oyo tozali komona te. totatoli ete nzambe mosusu azali te oyo tokosambela na solo kaka nzambe moko mozalisi ya likolo na se. Mpe tozali kotatola ete prophète Muhammad sallallahu alaihi wa sallam azali muumbu na nzambe mpe motindami na ye.
Nzambe atindi na mokili pote alongola biso na molili akilakisa biso nzela ya mwindo ekomene biso tila katikati na lola. Tika ete kimi ya Nzambe pe oboto ya Nzambe ezala ote ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na oyo nyonso to akolandaka nzela na ye kino mokolo ya suka. Maloba ya malamu ekosakisa bamusulman ezali se oyo euti na katikati na buku na Nzambe. Guide ya malamu ezali ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na enseignement nyonso to ezali contraire na oyo prophète atingela biso ezali enseignement ya sika. Enseignement nyonso to ya sika ezali mbakisa nyonso ezali libungi pe libungi ekomema moto na kati na moto. Seigneur na Nzambe kolo na molongo abatela biso to rate parmi bato bakotaka na moto. Amin. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal. Bandeko balingami kati na Islam, liteya nazali komiteya nga moko pe nazali koteya bino totambola na kobanga Allah. Lianna taqwa Allahi hiya al-asim min al-qawasim. Bobangi Allah subhanahu wa ta'ala eko servir biso comme barrage na ba obstacle nyonso tu to na ba événement nyonso to ezali kolanda biso na butu na moi, ezali kotia barrière entre biso na mabe ekomela biso te. Kobanga Allah subhanahu wa ta'ala efungolelaka biso baporte ya bénédiction. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Muto abangi Allah ya solo Nzambe akopesa ba solution la ba problème na ye. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Donc taqwa Allah ezali indispensable na momo inabiso. C'est ainsi que Allah subhanahu wa ta'ala atia kiamweza la parmi ba wasiyatul awwalin wal akhirin. Litea oyo ba oyo ezalaki mpona bao bazalaki liboso na biso mpe na biso mpe lokola totambolaka na kobanga Allah subhanahu wa ta'ala. Maw'idana ma maw'iduna al-yawma al-habib. Lelo rendez-vous na biso ezali na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na katika hadithi oyo ezali rapporté na Imam al-Bukhari عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عباس ذلك rapporté حديث كوته بين انتما محمد صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عباس ودلي فقيه هذه الأمة oyo Allah subhanahu wa ta'ala pesa kie connaissance ya jurisprudence ya Islam. Prophète sallallahu alayhi wa sallam asengela ye duau po azala parmi ba fuqaha. Allahumma faqihuhu fi ddin wa allimhu ta'wil. Nzambe lakisa ye Abdullah ibn Abbas fiqh ya solo, jurisprudence ya solo ya Islam, compréhension ya solo ya Islam. Pela kisaye ayeba ndenge ya ko-interpréter Coran. C'est ainsi que okuta Abdullah ibn Abbas azali parmi ba oyo ba interpréter Coran, donc ba number one na makambo etali tafsir ya Al-Quran al-Karim. Tant le prophète sallallahu alayhi wa sallam akufi azalaki trop jeune, ba âge ya 15 ans. Siko lisanga banganga ya basahaba oyo bazalaki ba mikolo ba notable ba vie wana bafandi ba ngo traité makambo ya ngomba. Omar ibn al-Khattab na tango ya khilafa na ye abengi Abdullah ibn Abbas alobi yo pe ko assister. Mais oyo zaka bakoko nanga na ba papa nanga menga la mwana muke jeune. Place tozala ko tourner sur makambo etali rôle ya jeunesse na katika de Islam. Vous devez participer dans la décision ya Islam. Là où baba makambo o ezali atile katika de Islam bino pe beko pesa ba vie considération na bino. Islam ezali ba considérer jeune parce que prophète sallallahu alayhi wa sallam maintenant il compte, il y a encadrement et jeunesse. Et voilà kotaki etango akoti babandi ko tuda
tuni question moko kaka surat An-Nas, idha jaa nasrullahi wal fath, batuni circonstance ya révélation ya verset wana, ya ba verset wana ezali na basahaba ebele bayebaki yango te bamikolo mwana oyo bazali ko sous-estimer oyo balingaki ba écarter ye. Abdullah ibn Abbas ne aye kopesa tafsiri nango ndenge esengeli par là bayebisi na basahaba balakisi basahaba keno il faut tozonge l'enseignement ya prophète sallallahu alayhi wa sallam ya kozala kotenir compte na jeunesse, encadrement ya jeunesse, bazala utile dans 4 de la société, bazala te manipuler les gens politiciens, même les religieux, comment utiliser les jeunes. Pourquoi? Parce que bazala une énergie, on commande à laver bango cerveau, pour bazala batombo qui na katikati ya tous ces jeunes là batombo kaka, soi-disant tout ça jihad. Fandisa bango bo tout na bango makambo ya Islam bako wa ko expliquer. Okuta de biso zo ba mujahidin. Même ata ba notion préliminaire ya dine. Ozana ngo to ça jihad comment? Alors, c'est le moment ya koyeba enseignement prophète sallallahu alayhi wa sallam azali ko sala. Pour être attiqué la biso génération ya solo. Oye commission biso Islam qui le oyo. Wa hada Abdullah ibn Abbas ayeli biso hadith okomona ngo kezali ya muke mais soki okoti mona modindo nango okoya kokuta vraiment ezali likambo moko très très capital na katikati na bomoi na biso. Alobi ete prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi ni'matani maghbunu fihima kathirun min an-nas, ezali na deux bénédiction oyo Nzambe akorda biso oyo bato bazalaka kozwa yango à juste valeur te. Deux bénédictions, bolamu mibale parmi babolamu oyo Nzambe apesaka biso, mais ezali na mibale oyo bato bazalaka ko négliger yango, bato bazalaka ko gaspiller kozwa yango na valeur nango ndenge esécurité. Prophète asuki hadisi alobi aye ko expliciter biso neema wana mibale alobi as-sihhatu wal faragh. Neema ya liboso ezali neema ya santé, kozala na nzoto kolongono bokolongono bwa nzoto ezali bolamu grâce koyoto epai na Allah subhanahu wa ta'ala. Et neema ya mibale ezali loisir, soko oyebi kogere santé na yo malamu te, oyebi kogere temps ya loisir na yo malamu te, ozali parmi bato oyo ozali ko perdre toute une bénédiction oyo Allah subhanahu wa ta'ala akorda yo. Et mingi na katikati na biso bazalaka kozwa ba conséquences pona ko gérer mabe makambo mibale wana. Ao gérer santé na ye malamu te, pe azali ko gérer moment wana ya la loisir malamu te. Moment azali ko sala eloko te, azali na eloko akosala te ausana. Mingi to utiliser kala moment wana pona okende ko sala ba discussion. Est-ce que Fatia osala bien ou Fatia osala bien te? Est-ce que Kabila aleki Fatou bien Fatia bien aleki Kabila? Est-ce que Wera aleki Jibe aleki Wera? Ou bien zali ve ndako bima champion ou bien nani ou bien DSMP ndako bima champion. Ndeba discussion la biso wana. Okomona ba jeune na makwe bazali kolekisa ta wana neema wana balekisi yango pamba pona ba discussion inutile. Et elongo wana tokoti na katikati na bala mosusu oyo tokoisami na katikati na yango ya réseaux sociaux. Tala bato ndenge bao chatte leo nini oyo afingi oyo afingi oyo
ngana leki yo myoyo leki ngai ngande nazali na pouvoir ngai yo za la pouvoir te yo ndo zali no tole kisatango pamba oyo ata soko tanga ata Qur'an tanga ata alif lam mim ozil futa mbala misat na bana misat wana prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi soko tangi ndenge wana nzambe azali kopesa yo 10 ozwi 30 points mais biso toza kaka tangisa ata moto Qur'an utiliser WhatsApp pona koyeba ko vulgariser islam ko sa propagande ya islam mais biso toza kuna te lelo WhatsApp na ba réseaux sociaux ezali esika oyo olingi ko faire voir que no yo nde oza bato mosusu te yo eleki bato nyonso tu. À ce moment-là, ozali koyeba ko perdre temps na yo pamba. Ozoyeba ko utiliser moment wana ya loisir te. Yango wana bayebisaka na biso wazevete ezalaka ko détruire mœurs ya bato. Tango mutu amondi azala eloko akosala te soki alekisi temps na ye nakobeta dame alexis temps na ye nakobeta dame to na bachef de site ainsi de suite toyeba kogere temps na biso malamu parce que ezali grâce oyo ezala bato mosusu bazanga temps bazali kotanga temps libre wana e neama munene parmi baneama neama ya siha ya santé. Est-ce que tu as géré santé na biso malamu tozali ko profiter na santé na biso malamu ezala bénéfique pour na biso awa na dunia pe na akhira. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi na hadisi oyo ezali rapporté na Hakim na kati ya Mustadrak an Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu قال عليه الصلاة والسلام اغتنم خمسا قبل الخمس. Boyeba ko profiter na makambo mitano avant makambo mitano ekomela bino. Bo profiter na makambo mitano avant que makambo ya mitano ekomela bino. Awalan shababaka qabla haramik. Eloko ya liboso profiter na jeunesse na yo avant que okoma na troisième âge. Et tango islam ezali koloba profiter na jeunesse elingi koloba te ke no sala ekobo mingi toyiba mingi to sala mabe ebele na tango yozali jeune ozali na nzoto makasi non elingi koloba ke no yo sala makasi de façon ko sala makambo ezali utile na katikati na société oyo ezali bénéfique na katikati na société na katikati na communauté. Prophète sallallahu alayhi wa sallam baye ko tuna ye balobi ayunasu khair motonini to batonini oyo bazali bato ya malamu. Les meilleurs parmi les gens qui sont-ils? Prophète sallallahu alayhi wa sallam ayebisi na bango ayebisi na basahaba alobi anfa'uhum linnas ezali mutu oyo azali profitable na katikati la société azali bénéfique azali ko accorder avantage moko intérêt moko boye quelconque na kati na libota na ye na katikati na société na ye na katikati na communauté na ye il apporte un plus. C'est ça le meilleur parmi les gens. Ndenge prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi. Alors tango yo zali na oza jeune mai na makileze osala nanu bien na katikati na nzoto soyez bénéfique. Prophète sallallahu alayhi wa sallam ayebisi biso na katikati na hadisi alobi inna allaha yuhibbu ma'ali al-umur wa yakrahu safasifaha wa fi riwaya safsafaha. Allah subhanahu wa ta'ala alingaka batu oyo bazalaka kozwa makambo na tina batu oyo bazalaka ko assister là où on prend de grandes décisions. Nzambe alingaka te batu oyo bazalaka ko s'attacher na safasi fil umur ba makambo ya tina te ba discussion ya balabala batu oyo balekisaka tango na bango pamba. Il faut qu'on se retrouve na bisika oyo
ma décision makasi ezwamaka. Prophète sallallahu alayhi wa sallam était trop jeune. Na ba âge ya 19 à 20 ans. Assistaki na hilful fudul. Hilful fudul ezali lokola ndenge Sun City ezalaki awa na mboka na biso. Yepe a participaki et puis yepe azalaki na oyo ya ye avi oyo aba contribuaki na katikati wana. Maintenant ba jeune oyo biso tozali awa. Même ata so consultation ezali, même soki ata Sun City mosusu ezali. Jeune nini wana oyo akoki ko participer na prophète azali ko participer. Prophète a profité ki na jeunesse na ye. Yepe en tant que mwana ya mboka ya maka et azaki na problème ya insécurité na katikati na maka, il fallait ba composante nyonso tu ya maka bafanda pour ba trouver solution à insécurité wana. Lui aussi faisait partie. C'est ça sens ya shababaka qabla haramik. Donc au lieu ko faire profiter jeunesse na yo et pas une société oyo zali na communauté oyo zali peut faire profiter ingéniosité na yo, potentialité na yo na katikati na islam avant que comme un moment oyo ko reçoit ta ko tombola lobo côté pour tel mais faut ba tombola yo eloko ya liboso wana yami bale professeur ala wasala balobi sihataka qabla sakamik. Profitez nangonga oyo zali na bonne santé. Osalela Allah subhanahu wa ta'ala. Tango yo zali na nzoto kolongono. Parce que santé zali neama moko ya munene, grâce ya munene, toute une bénédiction. Ce qui yo zali ko contribuer na ko détériorer santé na yo jusqu'à ce que l'ennemi on a loi. Et pas une Allah au commandement parmi bateaux bazali ko se suicider. Il faut que on tenir compte de la santé na yo. Pour entretenir santé na yo en malade. Ce que zali ko bela il faut que yeba ndenge ya kozwa bakis. Ko kende ko se traiter parce que prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi ma anzala Allahu da'an illa wa anzala alayhi shifa. Ala tadawu ya ibadallah. Kisi nyoso maladi nyoso tu ezalaka na kisi nango. Maladi nyoso ezalaka na kisi nango. Ekozala kisi oyo elongolaka. Ezali ko éradiquer malade. Ekoki kozala pe na kisi oyo ezali ko atténuer. Tope tobenga ngo ba calmant. Maladi nyoso ezali na kisi. Elobi prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وهو الصادق المصدوق. Alors ko la maladie nyo so tu zaina kisi na yango tadawu ya ibadallah. Esengel na bino bozwa traitement, bokene ko zwa traitement. Ça veut dire ba moyen oyo to ko utiliser yango nzamba tie lobiko na yena katikati na biloko wana. Ase bon mala biso to zwi lobiko. Ezali na batu oyo bazali na maladie chronique, azana tension, azali na diabète, maladie ebele ba cancer, ainsi de suite. Et akokene pa ina mungana bapesi ye ba prescription, bapesi ye ba directive ndenge nini akoyeba ndenge akogarder situation na ya maladie wana et c'est dégénéré. Et Seigneur na yo on observer ba formule oyo top régime na yo oyo ba ko observer ngo malamu ozala ko bebisa régime te ya kolia pe ozaka kisi na yo na ngonga na yango et mutu mosusu ba yebise kolia pilipili te parce que eko provoquer estomac aerosani nzambe azali. À ce moment-là, ozali ko bebi sa foi. Et tant que siko estomac eko komela yo il fait eko ki komema yo na kuva okoyebisa na nzambe ni.
alors que ye ayebisi na yo que non esengeli na yo ozwa kisi à travers prophète sallallahu alayhi wa sallam oyebaka kozwa kisi parce que na katikati na islam tozali na concept ya les 5 nécessités essentielles khams ad-daruriyat al-khams et parmi les 5 nécessités essentielles oyo loi islamique ezali kolakisa biso bazali koyebisa na biso toyeba kobatelaka molimo na biso eloko nyonso to koyeba kobebisa molimo na yo yeba ndenge nini okoki komibatela contre yango hifdhu nafs koyebaka kobatelaka molimo. Alors lokola Allah subhanahu wa ta'ala lakisi biso ke no esengeli toyeba kobatela milimo na biso pete milimo na biso ekweisama na masengi nyate na mikakatano te milimo na biso ekweisama na kufa te na nko oyo tozali kosala soit disant que no tosambela nzambe emokande ko baba abatelaka oui nzambe abatelaka moko parmi masahaba ya prophète sallallahu alayhi wa sallam aye na punda na ye tiye pa ya prophète sallallahu alayhi wa sallam akomi wana atiki punda na ye na libanda akoti epa ya prophète sallallahu alayhi wa sallam na nsima nango ntango akoti atuni prophète omoi ndenge nini punda wana nakanga ye to natika ye ka ndenge wana parce que ngai ndenge nazali awa natiaka elikia na ngai naza na plus de confiance ke nzambe nde aza mobateli akobatelela nga punda na libanda kolasake no imani ya makasi. Prophète sallallahu alayhi wa sallam ayebisi na sahaba wana alobi aqilha wa tawakkal kende nanu kokanga punda na yo malamu s'assurer ke punda na yo akangami obateli nanu punda na yo na nsima na yango nde odeklare ke no oplace confiance na yo epai na Allah koloba te ke no punda za wana moto na nga ndenge eza wana tiki nzambe azali akobatela yango mutu aosimba aza te etango mutu akoya asimbi yango ozangi moto okoloba nzambe ya nani oriske kobebisa foi na yo ndenge nini nzambe atiki moto na nga na ye na moske nde mpona kosambela ye mais islam eyebisi na yo kotika ndenge wana te ça ne fait pas partie de la foi esengeli na yo nanu osala ittihadil asbab zwa nanu moto na yo okangi na nsima na yango nde okoti osambeli olobi ke no na place confiance na ngai epai na Allah subhanahu wa ta'ala. Tozali koloba ndenge wana ndenge moko na makambo etali bamaladi koloba te ke no nzambe nde abikisaka sans pour autant kozwa nanu bakisi kamata bakisi na nsima na yango oyeba koplace confiance na yo epai na Allah subhanahu wa ta'ala. Kilation ezali par-ci par-là moto mosusu akoyebisa yo ke no covid eza nango te wana ezali bamakambo ya bato bazali kosala yango ezali nango lokuta mais awa nga nazali kodeklare haut et fort mes chers frères musulmans beyeba ke le covid est une réalité. Covid ezali une réalité, ezali une fatalité te, ezali lokuta te. Même awa ndenge tosangani ezali na bamosusu oyo batraite bango positif bazali me balingi komilakisa te batia bango na quarantaine soit na bandako na bango epuis babandi kopesa bango bakisi po ete bakoka kobika babatela milimo na bango bakontinue encore kovivre. Alors bato ebele balingi systeme ya kimona mesu bato ebele bazali na po andima likambo ifo ye moko amona systeme ya Saint Thomas santu Thomas bukamona kibe bukakwikila soki amoni nde andimi
Donc bato bazali na katana kisasa bazali na posa bamona bibembe ebele balebisi na bango keno o bibembe ya covid nde bayeba komi batela mais lokola bamoni bibembe te bazali komona lokola ezali lokuta mais il y a solo mes chers frères covid eza et lokola covid eza et bato bazali kokufa biso ba musulman tokosala nini et quelque part Allah subhanahu wa ta'ala azali koyebisa biso na 4e chapitre à 5 Coran na verset 71 tina 72 Suratun Nisa azali ko s'adresser epai na bato basambelaka biso ba musulman yaqulu rabbal izza tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu khudu hidrakum فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن Allah subhanahu wa ta'ala la se appelle na ye pa na bato bazali komi benga ke bazali bandimi et bino bandimi prenez vos précautions par rapport à quoi te prendre ma précaution na biso par rapport à quoi to prendre ma précaution na biso to mikebisa par rapport à la maladie à Covid oyo ezali une réalité toyeba komi batela nzambe nde alobi to lutter contre Covid-19 khudu hidrakum tokolite ndenge nini ya rabbana nzambe alobi fanfiru thubatin aw infiru jami'an ayebisi na biso tosala lutte contre le Covid en masse ou bien tosala yango par groupe. C'est le Coran qui parle. Parce que comme ça rate non place ni malobi Covid wana na 4 na verset oyo na 4 na ulum al-Quran science oyo ezali kolakisa biso ba verset ya Coran ndenge ekitela bayebisi na biso principe moko al-ibra bi umumi lafzi wala bi khususi sabab leçon toko tirer na 4 na verset ezali kotala kaka circonstance oyo ekitelaka te na ntango ya Muhammad ekoki kozala na circonstance moko oyo ebimi na katikati ya mboka na biso lelo awa e okamati verset wana okoti yango na modindo comprendre keno ezali koparle mpe sur likambo wana. Et aujourd'hui nous déclarons que ya solo nzambe azali koyeba ke Covid ekoya et ayebisi na biso précaution to lutter contre Covid. Khudu hidrakum, attention besala attention na Covid koloba te nonga asambelaka esa eloko de te nzambe alobi sala attention sala keba et puis to lutter contre yango ndenge nini fanfiru thibati bosala masanga ya lutter contre le Covid par groupe oyo ekei kosala ba sensibilisation, groupe oyo ekei kosala ba formation, groupe oyo ekei kosala mobilisation ya lutte contre le Covid. Awi mfiru jamian ou bien bino nyonso tu bokoti na katikati ya lutte contre le Covid. Na verset 72 Allah subhanahu wa ta'ala ndenge ayebi biso koleka biso moko wa inna minkum lama la yubatti'anna. Je sais que parmi vous il y en aura ba oyo bakozala kose bakobana kozala na réserve ndenge biso nyonso na bino towana ba réserve soki bayebisi na yo keno vaccin ezali awa attention vaccin ezali 666 alors que vaccin makambo ya vaccin ebandana na Covid te soto botama ba mama ndenge bazali wana bayebi keno soki azwika azemi consultation prénatale ntango osala CPN bazwaka babana kozwa vaccin polio ozala kati na libulu ya mama na yo
ozala bonne santé et na sima nango ntango yo okobota ezali na bavaccin bapesaka vaccin ya polio toboyaka yango wana kozwa bana nanga bakozwa vaccin te lelo bato bakomi ondima bato wana oyo bazalaka kotambola na bandako bakomi kozwa facilité ya kopesa bana na biso bavaccin wana ya polio liboso eyaki mpe kaka ndenge wana spéculation barumeur ke vaccin wana ekosala boye bazali kolinga koboma bana na bino e bana na bino bakozala mayele te ainsi de suite mais ezala bana na biso bamosusu tobela barougeole na bao babela barougeole te ezali na vaccination contre la rougeole elingi koloba te ke no lelo kaka na covid ne vaccination eye vaccination ya rougeole ezala soki par exemple nani mbwa suyo komona mbamoko batindi yo balobi kende mbangu na centre médical babeta yo antitétanique eza vaccin po tétanos ezwa yo te donc bavaccin ezali ebele oyo tobanda kozwa depuis kala mpe tozwaka bana na biso bazwaka mais lelo ekomi na covid mpo na koyeba kozwa baprécaution ndenge nzambe ayebisi na biso bozwa baprécaution covid ekomela bino te khudu hidrako nzambe alobi wa inna minkum laman la yubati'anna na katikati na bino namoni ke eza na bato ebele baohésite effectivement bato ebele bazohésite pourquoi parce que ezali na bainformation tomona na baréseaux sociaux ke non ndenge ezali wana omoni mutu bokomola abetaki ye na nsima ya kobeta mutu wana akofa soki akweyaki boye na boye toyebi bien biso na bino soki tovandi to réfléchir bien bakisi nyonso tu ezalaka na eloko babenga yango effet indésirable na kisi nyonso kala ntango tozali komela bachloroquine soki ozala malaria omeli chloroquine okomona ntango osisi komela boye nzoto mobimba ekoni mokusa ekosala yo nzoto mobimba mokusa ezali baeffet secondaire par rapport na nzoto na yo elingi bateke chloroquine eza mabe. Alors c'est comme ça na makambo nyonso to ya kisi bakisi oyo tozalaka kozwa ezalaka na baeffet secondaire nango mais toutefois eloko nga na koyebisa na biso ntango yo olingi koaplike liboso verset oyo ya 4e chapitre 5 Coran verset 71 à 72 il faut koyeba kokende epai na moto oyo aza spécialiste ya matière kende epai ya mungango aza sûr de façon que soki vaccin ezali vaccin oyo ezali sûr parce que ezali na mibeko na yango vaccin eyebaka bagardaka yango na batempérature moko boye chaque vaccin ezalaka na température nango il faut koyeba kogarde yango na température wana soki basali yango ndenge wana te vaccin wana eyaka kobeba. Alors place oyo yo ozali na assurance ke bayebi kogarde yango malamu et que mutu azali wana azali responsable okoki kozwa vaccin na yo nakoloba te eza obligatoire parce que eza problème ya santé na yo parce que lobi ntango okoya malade eza problème ya yo na nzambe parce que bayebisaki yo ke no vaccin ezali oboyaki nakobi teke eza obligatoire mais tala valeur ya vie na yo vie ya moto ya sacré kozala exposé boye te alors que nzambe apesi yo possibilité ya koyeba komibatela na suratu tahrim chapitre ya interdiction na verset 6 Allah subhanahu wa ta'ala lobi ya ayuha nnas ittaqu rabbakum ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ebino bandimi ij'alu alwiqaya bainakum
na danger nyonso tout entre bino na ba danger nyonso tout entre autres ezali danger ya moto ya lifelo. Moto ya lifelo ezali ko exprimer ba danger et toutes sortes de danger il faut kotiaka alwikaya. Ça veut dire koyeba ko mibatela e bino bandimi bobatela milimo na bino ekufa na covid te na milimo ya bana na bino ekufa na covid te parce que ezali danger ezali komema bato la kufa. Santé ezali, la santé n'a pas de prix. Lelo oyo soki covid e massacre biso nyonso tu awa tina yanga nazara imamu wana koza imamu ya nani. Il faut bien que la santé à malamu pour nga nazara imamu na tele maliboso sinon on va côté ya banane tout comme na bandako na biso soki nini esilisi famille na biso mobimba. Pourquoi batiaka bato na quarantaine po bato nyonso tu bazala atteinte ta mosusu soki koboma eboma bato nyonso tu te bazali kozwa ba précaution. C'est ce que l'islam ezali na kolakisa biso toyeba quelque part kobatela la santé na biso parce que c'est une grâce oyo eza na prix te. La santé n'a pas de prix. Peut-être tosambela nzambe malamu toluka paradis ya nzambe tozala encore na occasion ya kosenga istighfar epai na nzambe toyeba kobatela santé po tosala likambo wana parce que soki ekuti biso boye na masumu ebele tozala nango covid ezwi biso boye tokoyebisa nzambe te. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ana wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. أمركم بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه وأنهاكم عما نهاكم الله عن معصيته فلا تعصوه فاستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد فإن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثاني بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع مجيب دعوات. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل حزنا إذا شئت سهلا. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.